Parce que basomba syllabus pamba te, basomba TPP esalama ye pamba te, azwaki co-directeur ya pamba te. Yango tomonaka retour nango eyaka na bafilme kitoko. Alors oyo na consommé deux sœurs te, kende na Bellevue Télévision, kende koconsommer deux sœurs, omona Linda Coach bakotya ye sikoyo, aye mpa Bellevue conduit coutume de l'écriture. Bellevue akotye ye, omona coaching ya Bellevue. Eloko mona yebisaka madame Bellevue, apesinga pema, apesinga souffle. Namona Linda Coach mona wana yebi ojoue, bopese kaka likolo moko. Pourquoi? Mpona nini boyebi osala casting te? Mpona nini bokozi boye koyeba scène te? Abimisi biloko bezala kati te. Mwana biso mo boye sika akoti sika na komona ekiminga oti ozala mondeke ekeli te. Keni aza daye mwana biso kaka ya sika boye, azali leki ya Linda. Tega te, tega te, akoti na film oyo ajoue ka leki ya Linda. Tali bainspiration ape mwana ina vedi mopo alobaka vedi soki azalaka mwana ina te, ina nde makambo. Bellevue umela, Nzambe banso avandi me na temple na tali, atali ya Gola bo alongoli 3 ans, atali Miss Lola alongoli 3 ans, atali Tendresse 3 ans, atali Zuma 3 ans. Wana tokotaka mbala moko. Mais toko mboloko azala moke mpona azanga mbongo te, yaka aza moke mpona nzala te, eza tai na ye. Collègue nanga asilelaka ndenge, parce que tosala te, c'est mon collègue, tosala mosala moko. Ngai nde totanga na ina te, toyamba mo tosala théâtre. C'est Bellevue aza madame na biso, ako apprendre biso théâtre. Collègue nanga asila ndenge. Oh, tokotala mozindo ya lisolo. Donc kasi bolokoko, j'espère ozona okiti vanda rien asole mare ya bapeti zemi ya liboso ebonga foza na mobali ya yo moko. Vedi nga natinda mutu na une heure alukelanga avocat mposa tizemi. Donc biaka masano te, botambola te, bolia te, bomela te. Bellevue amasano te, bongo biaka mpe amasano te. Avant yo ye na plateau mpo bando régler bato comme ke baporte parole ya Bellevue oyo apema pema wana ti yo Bianca. Bianca bota mwana na mobali na ye moko mpe na ndako na libala, eza bacondition ya vie nde eyaka. Lelo Bianca aboye yo, batie yo zemi pa deuxième musicien ya Jet Set mpe awangani ozaka pa bino na lemba. Bianca oyo afutaka ndako, abokolaka bana, yo olingi omanke respect. Dorcas oza obima mopepe, oza mongala, okoti bwakele te, parce que bwakele nde esalaka motu. So Bianca ana tai na botama na ngongo sikoyo ya région de Bianca na tai, parce que ebimi mopepe kobota na irresponsable te. Bwakele so ekoti ya mabe, ebimiso mabundi bongo. Yo mwana lokola monene aza obima mopepe, abiva mopepe nasola bapeti nanga bowela nini yango. Bapeti nanga lokola badorkas aza na problème ya basket. Dorkas anga na problème ya parfait, soit lizo ozala na mibali na poto mopakola yuri na lisasa. Mais navanda na yango na petit ovandi na ngambo wana, moto nyonso ale bien lokola Dorcas ya te. Dorcas ana problème nao ya jean ya bien. Nasali nanga Kazoza publicité te, mais aketa na Kisasa awa na zando, asomba ba jean ya Kazoza ya bien anango te. Dorcas omoni alati bien, alati bakola 10 $ ebimi na cadeau. Neti nalati mwa eloko nanga Zara boye mpa Dorcas ya te, mwa combinaison nanga elembalemba ya bien boye, mwa lunette nanga Louis Vuitton boye mpa Dorcas ya te, parce que tolobelaka bastar, biso mpe toya bastar. Faut lataka makasi, faut lataka propre. Kolinga te mongo kotaka na chaîne bo mpe ya bapasha mpo bakwanga bino. Non, non, non. Bapetits wana ya TikTok bazwa idéologie mpa na biso. Fe papa natala ngambo na biso komona Malika Mania oyo abala na faire part, parce que madame Delve acontribuer, okomona. Oui, nga mobala kobala na faire part na ndeni bato bacontribua so atie tembe banana, bato bacontribua. Malika Mania abala na faire part, mais Dieu fait grâce, alonge na liste na biso bacélibataire, tobeteli yo maboko. Faut différence ezala. Nayebisaka bato yana solo oyo na miti oyo na célibataire, mokolo akoma engagé na changer non non, plutôt non te poste non na nga nakoma quelqu'un, madame boye, bokomona façon de parler na nga na medi ebimi échanger, parce que naa na mobali oyo pera bapetits azocontrôle nga, ayebi asombelaka nga boye, akipaka nga, nakochange façon ya parler. Baomona ke mobali na ye aye na rebondissement na vie na ye. So bino boyaka bongo na media, bobali boyaka bongo, seke mibali na bino ntina na bango eza te. Bamalika mpe abima mopepe, Malika mpe abota na un mois, azongela media, babima mopepe. Ça veut dire charge eleki, faut afuta ndako, afuta courant. Bakoyeba koloba bongo ke bakangisaki te. Nalandi émission moko boye kaka mingi te oyo nakufeli grand frère na ngai, bato nde bandomona ngai te, baloba te Malika baarrêtaki ye, baarrêtaki ye, ekomi ke basali confortation, faut futa manzi ya leta na mbongo te. Ntango yo oyaka na plateau kapasho, moni oboka moto eteli, bapesako mbongo te. Bongo nakoya te, ngai naboka motu na sentiment boye, okabelaka nonga te, tosola te. Ebele mona baboka ya wili mushenya bakutana tata ngaa mpe na numero ne te, mais nga na oyaka nabwaki Bob Shomba, le baron plus que le baron. Mutu par sentiment, Malika bakangaki ye, bazangi 350 $. Yango bomoni mida wana, petit wana mida komo balola maloba, boko balola maloba. Bellevie aa na nyongo mutu te. Abi tokenda na baguerre moko ezalaka loyal. Pourquoi ye mida okoloba bongo? Biso toyebi binda ya mutu abordi, seke bakocomprendre ke makambo ya pa Bellevie. Kende kende, omona bochange. Mida finga Bellevie, pardon. Afinga, afinga, afinga. Afinga Bellevie, koloba malamu ya Bellevie te. Très bien. Finga Bellevie, kopesa bato conseil te, finga Bellevie vraiment bien, bochange bamaloba, parce que wana babiloko oyo oyebi ke so obambi foto ya Bellevie na miniature, otalama. Très bien. Otalama. Est ce que bakovanda mema boye na plateau, basala émission, basala analyse na bango kaka bango moko, mpe video ebeti ata 50 vues, esimba te? Faut bamona elongi ya Bellevie na miniature, bamona ke batuta ye motu moko ya famille libota neti Biaka Nzanga mikolo succès makasi, faut simba ye. C'est ça, moto na succès. Mikolo moto na succès nabengi. Oyo bayagola bameki kokosela makambo. Ah, esimbi te, mwa suka eh, skini yo kozela skini makambo mais ezwa te. Biaka Nzanga, moto abordika fi na fi. Te, wana maîtresse, wana maîtresse. Ye ndenge atangela yango. Ekope na ye aosala yango kitoko. Kaka mutalo biso nalobi, nalobi oza boye na TV, eza mabe. Nakoyala diplomatie, okufi kani mambo esi mambo yone botamaka. Sikoyo moto ntango acomprendre vie te, faut tokende bongo, parce que ngai nayebi aza ikono mpona koma ozongisa bato film nini osala. Yaya asala bafilm, yaya omona nga moto nasala film te, nasala succès te, toyaka nini na plateau toswana, epesaka esoni te mpe epesaka mawa te. Makambo eza no na famille na ya koki orégler yango te, baleki ne baoswana parce que Avant babalana balu babima mobali moko. Bazalaka na bazuwa wana ti lelo. Oyo ako régler yango. Soki ozo famille libota toswani biso na biso. Yo mokolo bongo wana tapo wana rive. Faut yo baloseko baloba ba n'importe quoi. Olingi te bopanzani deja. Ata topanzani famille biologique ya bango moko bapanzani parce que bakusha mobali moko. Ya bango kutu ene internet. Bongo biso tozala biso baekolo différent. Sikoyebisanga biso tozala biso baekolo différent so topanzani eseni. Bakusha na mobali moko. Mais oyo akotya tembe na media ti. Nakotyela bino na bafoto ti. E tomarcha esika tolia tomela. Tozala toyebi na bato oyo babimaka bilamba moninga na nganga. Na oyo mama oyo abi kosolisa oyo te. Otika boye. Oh. Otika nga navanda ye na nga na ndako na okipe na nga makambo te. Na constate na nga décembre yango fona kota zando nalata botte. Nasala cope na nga kikwata mais bolingo bozongisaka na media pourquoi? Tomarcha tomarcha va tolia tomela toyebani rankine yana esila te parce que akwangaki ye bien akwanga ye nga bien te. Bo bandoki eka bongo atraite no mambo famille na ye ayo traite famille libota te parce que biso tu toa bana Bellevue topanza tondo ofingana lelo te bomi bauti ofingana zuma auti olela mambo ya filme ti pechu wana zuma wana na atangaka mapeke etangaka mai pechu wana zuma wana pechu wana zuma wana na problème no ya sengra bien pa pechu wana zuma wana na problème no ya bagencive ne ya salite pechu wana zuma auti olela mpona mambo ya filme awa sikoyo bomoni toto ye msalela mambo ya filme te auti ojoue na dc apemaki bokosa plateau boye. Voilà, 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 Rihanna. Non, pratiquement c'est impossible parce qu'ils ont likambo à bas âge. Éducation de base. Après ça me Si elle mal éduquée. Bon. Bon, bon, je sais pas, hein, beaucoup de gens commentaire. Vous avez comme éducation de base. Et cause dans la paix bongo. Parce qui est Bellevue au salon. Ayebi valeur à art. Afutela minerval. Bellevue aza chrétien. Osala te. Bellevue alingaka kimia. Emo biso bayana oyo toya basone na vie normale. Kozala mpeme na Bellevue otali boye. Tellement nalingaka ye andozi. Mutu vraimen edoka. Edoka. So na bino edoka na odoka. Mais na mwana esi na bando odoka. Siko nadoki bongo madame Bellevue obenga ogangela. Sikoyo yango moto tyaka na nsima. So place wana stade ya nome madame Bellevue akoma te. Pratiquement impossible. Éducation. Madame mutu motema mpe kosuka. Te esuka ye te. Ye mama na bango tu. Natika na nga makambo yango. Mama na bango tu. Omoni yo dakeka lelo mwa mokili makambo tu Bellevue asala esima. Ye deja omona biso tokotisa bapano tobela tosungana ye ata 1.5 1.5 mpo totya bapano bato baotya te toyezaka bato opération babeleli na communauté na bango na communauté na bango mais 5 yango nde ipare to eleki mais ezwa bwana bambongo te bosali nde nano basurprise te tala oma babilo ya bongo eza soni nayelakisa bino stratégie bamongimba basalaka na batoto dadi bayams fe bocrée groupe bocrée motu moko boye obi te biro moko boye aolakisa bino nde batonto basalaka so bolingi botya cagnotte moke $1 nyonso wana bolinga bokoka madame Bellevue boza nini bosobe $1 eza mabe te tomona bapapa sango mpe eloko bachaine etelema ezalaka grâce à ba $1 wana tomona bazakari bababaso epe lelo azali na bato ya malonga esala chaîne na ye bazala bato ya malonga azali na bato ya malonga bandosima mbongo bato bakwiti na baessentiel na nyonso bamonana bato bayela kwiti estce esimba bon baotya ba $1 te totala kaka bango. Voilà, tozochite na biso Rihanna nayebi te bato tozonga no na mwa nini na ya question liboso rapidement bato est ce que madame Bellevue akosala deuxième saison ya DC Rival? Akoki te, eza demande donc osenga. Mbote bandeko ba bolingo, bienvenue dans cette émission Succès des Stars. Ça a toujours été un réel plaisir de vous savoir très nombreux devant ba poste téléviseur na bino, devant ba tablette, devant ba ordi portable na bino, hein. En tout cas, et ça va vraiment très bien. En tout cas, bino bato bozwi biso sikoyo, soki nanu bosabona te, bosabone, puis ntango bozosabone to bosanaka te cloche ya notification, nabetaka sete wana mpona yebi eyobanda koede yo kozala kidiba boye. Ntango tolange eloko, omoni mbala moko point ekoteli oyo na téléphone, notification esalaka vraiment très bien. Voilà, un grand merci à Dadju oyo aza na nsima ya caméra pour ya réaliser émission oyo. Et là, je dis encore un grand merci à tonton Yamsi Yambi oyo azolanda biso depuis quelque part, et sans oublier tonton Tadi Ngalapa depuis libanda, libanda ya mboka, azolanda biso kuna ve akendaka kobongisela biso terrain. Je pense que dans les jours à venir tobeta mpe mwa tour kuna na cadre kaka ya famille libota, esalaka mpena bien. Et là, je vois tonton Moon, tonton Mundirba, balobi Bellevue Forever, soki oza na besoin ya polo, contacte, tokopesa yo bapolo partout ozali, oza na State, Zanzibar, Angola, wapi tout, bapolo na bino ekoya. Il suffit kaka bocontacte biso et puis bokozala informé en bonne et due forme. Voilà, na plateau ya lelo to na émission ya lelo ya boire et à manger, balobi toserrer baceinture boye mpena, ceinture toserrer. Moto abelaka attention, likaya bamungu ezalaka ezala mopanzi, likaya bo mpena ya mungwa wana totyango mopanzi. Bato toloba oyo bacœur sensible, tosengi na pardon, toboyi oloba koko nakufaki mpona tala ye mission balandaki yo, tonton eza yambaki nani boye. Pardon, nabondeli bino, tozala libanda parce que ya lelo soki nalobi boye, c'est que bakaki ezali. Voilà, nakosenga na Daju afungola pour que bato bamona invité na ngai ya lelo, Riana. Riana eluka bana malamu. Mpona eza mwa mabe. Riana eluka bana malamu mpenza. Aza mwa mabe. Eloko esanga sikoyo mawa, naomona makambo oyo ekobima dana, ondima te kutu koloba ngo. Non, même pas. Ezaka ba question réponse. Bon, bah, qui n'ont pas besoin de bango, c'est ça. Biyano kaka. C'est ça. Feke tokenda biso mabe te. Bon, je sais pas. Je sais pas. Ezaka ba variation. Ya période. Variation période. Variation période. Bana Paris, Ero balati ba manteau. Je salue Patricia Parker, mon manager privé. Faoni Soli. Appelez-moi le ya de Chika. Balati kitoko makasi. Keba. Oleka te basket oyo ya bola ozongo. Olataka vraiment kitoko, olataka vraiment kitoko. Merci beaucoup. C'est gentil. Riana, yango tokota na badetail mosusu, na baquestion mosusu. Tokota komona film Défi Rival ya madame Bellevue, esili bato, madame Bellevue atiki bato na posa, bato baréclame, bato babengi, bagangi na bandako: koma madame Bellevue akosala bongo? Or que biso tosatande ke Défi Rival ekoki kokoma ta ntina ba 14e épisode, mais tomoni 10e kaka pan na kati. Ouais, merci beaucoup. D'accord, Nzambe apesi biso pema po ebele mpe na bazongani mobembe, sauf que tobeli ma faut kozongisa lokumu epai ya Nkolo oyo apesi biso pema. Merci na Nkolo Nzambe, merci na abonné tout ya madame Bellevue. Merci na babone tout ya Top Max, ya Biakanzanga, ya Relation de télévision. Nalingi nayebisaka bato boye, Belva aza moto azalaka nini te. Belva moto azalaka nini te. Parce que basomba esila bisi pamba te. Basomba TPP esalama ye pamba te. Azwaki co-directeur ya pamba te. Yango tomonaka retour nango eyaka na bafilme kitoko. Alors on a consommé deux CRT kende na Bellevue Télévision, kende koconsommer deux CRT. Omona Linda coach bakocha ye sikoyo aye pa Bellevue conduit coutume de l'écriture. Bellevue akoche ye, omona coaching ya Bellevue. Eloko mona yebisaka madame Bellevue apesi nga pema, apesi nga souffle. Namona Linda coach mwana wana ye bojouer, bopesa ye kaka likolo moko pourquoi? Mpona nini boye bosala casting te? Mpona nini bokozi boye koyeba scène te? Abimisi biloko ezala kati te. Mwana biso mo boye sika akoti sika na komona ekiminga oti ozala mo leki tekeli te apa kini aza lelo mwana biso aka ya sika boye azali leki ya Linda tega te tega te akoti na film oyo ajoue ka leki ya Linda tali bainspiration ape mwana ina vedi mopo alobaka vedi soki azalaka mwana ina te ina nde makambo. Bellevue umela Nzambe banso avandi boye na temple na atali atali ya Gola bo alongoli 3 ans, atali Miss Lola alongoli 3 ans, atali Tendresse 3 ans, atali Zuma 3 ans. Wana tokotaka mbala moko. Mais tokutani tosisa na promotion film eloko esalaka biso. Oza na lire wana tosisa na mambo ya madame. Promotion film yango oyo fo moto azosala mambo ya kitoko, moto akokoma kitoko, baessence bairresponsable oyo bakokaka ata kotangisa bana te, baotikela bango mikolo ebele. Mais tant conscience ezeyela bato te, po bazala fo balongola bato toza toza bo batie ba madame, c'est tout, c'est tout. Voilà, merci beaucoup Rihanna, merci beaucoup mpona ndenge opesi biso mwa éclaircissement par rapport ya film na biso DC Rival oyo euti kosila. Rihanna, ozaka lesbienne? Aucun jour. Mare ya bapeti na bana mobali. Wana mobali. Mwana mobali mpe basket na ye ti eza ye. Très bien. Rihanna, ntango olanda émission ya Dorcas Moloko, afingi comme pas possible, atraité Bianca comme pas possible. Mboloko azala moke mpona aza na mbongo te. Bianca aza moke mpona nzala te, eza tai na ye. Collègue nanga silaa ndenge parce que tosala te, c'est mon collègue, tosala mosala moko. Nga nde totanga na ina te, toyamba mo tosala théâtre. C'est que Bellevue aza madame na biso, ako apprendre biso théâtre. Collègue nanga sila ndenge. Oh, tokotala mozindo ya lisolo. Donc kasi Bolokoko, j'espère ozona okiti vanda. Riana Sole, mare ya bapeti, zemi ya liboso ebonga fozala na mobali ya yo moko. Vedi nga atinda mutu na une heure alukelanga avocat mposa tizemi. Donc biaka masano te, botambola te, bolia te, bomela te. Belve amasano te, bongo biaka mpe amasano te. Avant yo ye na plateau mpo bando régler bato comme ke baporte parole ya Bellevue oyo apema pema wana ti yo Bianca. Bianca bota mwana na mobali na ye moko mpe na ndako na libala, eza bacondition ya vie nde yaka lelo. Bianca aboye yo, batie yo zemi pa deuxième musicien ya Jet Set mpe awangani ozaka pa bino na lemba. Bianca oyo afutaka ndako, abokolaka bana, yo olingi manque respect. Dorcas, oza obima mopepe, oza mongala, okoti bwakele te parce que bwakele nde esalaka motu. So Bianca ana tai na botama nango sikoyo ya région de Bianca na tai parce que ebimi mopepe kobota na irresponsable te. Bwakele so ekoti ya mabe, ebimiso mabundi bongo. Yo mwana lokola monene aza obima mopepe, abiva mopepe. Donc osebimi mopepe mpo na 2 mois oleki na te wana osala bémission. Nga Oriana nabelaka bamalaria, navandi mpe mosu 4 mois nasala émission te. Kodi eya nasola bapeti nanga bowela nini yango. Bapeti nanga lokola badorcas aza na problème no ya basket. Dorcas aza na problème ya parfait, soit disant na mibali na poto mopakola yuri na lisasa. Mais navanda na yango na peti ovandi na ngambo wana moto yango swale bien lokola Dorcas ya te. Dorcas aza na problème no ya jean ya bien. Nasali nanga kazoza publicité te, mais aketa na Kisasa a naza nyonso ba jean ya kazoza ya bien anango te. Dorcas omoni alati bien, alati bakola 10 $ ebimi na cadeau. Neti nalati mwa eloko nanga Zara boye mpa Dorcas ya te, mwa combinaison nanga elembalemba ya bien boye, mwa lunette nanga Louis Vuitton boye mpa Dorcas ya te, parce que tolobelaka bastar, biso mpe toa bastar. Faut lataka makasi, faut lataka propre. Kolinga te mongo kotaka na chaîne bo mpe ya bapasha mpo bakwanga bino. Non, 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 kolinga bakwanga bino te. Donc ça bimi mopope, ça fait mal na biso bangambo bagaulois. Tomoni boye mwana moko boye azala kote na biso bagaulois, bimi mopepe, manque à faire, koboti na irresponsable. So Bianka wana nde omonaka ye wana mpe na bapeti asolola ne kitoko, bale miliki ezangaka te. Ka moke wana, moke wana aza na fer na kati. Donc kasi bomoni monene maa na fer te, fer ya bato bakosa fer à repasser ya manzoto calcium na ya te. Ana problème na makambo ebele veni bokeba na ye déjà seke makambo tu kitoko. Voilà, makambo tu kitoko. Rihanna Jolie, est-ce que Madame Davina quoi? Milliardaire. C'est vrai qu'akangisaki la mid, mais comment elle s'appelle encore, la fille? Malika. Malika aportaki ye plainte. Toye komona problème eyi kose poser, balobi il semblerait que bakangaki ye, azalaki aux arrêts, azalaki na parquet, mais problème ande kopose ezalaki ya 350 $. Mais problème eza boye, nangi nayebisa bato moko, biso tout même na ngambo na biso toza na respect ya bamarie lisusu te na sa mokili. Toza na respect ya bamarie te, toza na respect ya bamikolo te. Directement message oyo nake nango mpa papa Constant Mutamba, makambo yango namoni abetaki mbela kote ya batiktokese, mais veut dire biso nde makambo yango faut ezala mpa na biso, parce que bapeti wana ya TikTok bazwa idéologie mpa na biso. Fe papa natala ngambo na biso komona Malika Mania oyo abala na faire part, parce que madame Delve acontribuer okomwana. Oui, nga mobala kobala na faire part na ndeni bato bacontribua so atie tembe nana bato bacontribua. Malika Mania abala na faire part, mais Dieu fait grâce, alonge na liste na biso bacélibataire, tobeteli yo maboko. Faut différence ezala. Nayebisaka bato yana solo oyo na miniti oyo na célibataire, mokolo okoma engagé non changer non non plutôt non te poste non na nga nakoma quelqu'un madame boye, bokomona façon de parler na nga na midi ebimi échanger, parce que naa na mobali oyo mpe na bapeti azocontrôle nga, ayebi asombelaka nga boye, akipaka nga, nakochange façon ya parler. Baomona ke mobali na ye aye na rebondissement na vie na ye. So bino boyaka kaka bongo na media, bobali boyaka bongo, soki mibali na bino ntina na bango eza te. Bamalika mpe abima mopepe, Malika mpe abota na un mois azongela media, babima mopepe, ça veut dire charge eleki, faut afuta ndako, afuta courant. Bakoyeba koloba bongo ke bakangisaki ete nalandi émission moko boye kaka mingi te oyo nakufeli grand frère na ngai, bato nde bandomona ngai te, baloba te Malika baarrêtaki ye, baarrêtaki ye, ekomi ke basali confortation, faut futa mandi ya leta na mbongo te. Ntango yo oyaka na plateau kapasho omoni oboka moto eteli, bapesako mbongo te. Bongo nakoya te, ngai naboka motu na sentiment boye, okabelaka nonga te, tosolola te. Ebele mona baboka ya wili musheni bakutana tata baa mpe na numero ne te, mais nga na oyaka nabwaki Bob Shomba, le baron plus que le baron, to nakoyaka papa chéri binadama kiyambi loda koko naa na facilité ya kokota. Nakoya vraiment, nayebisi bino boye, ngai naza boye, nabwaki gouverneur de la ville Daniel Bumba, petit leka na bureau, nabwaki vice na ye Edi Yele, petit leka na bureau. Babongaka mutu oyo oyebi ke oza na temps okutana te. Neti na ntongo avant naya, nazalaki na table na yaya Clovis Samba, honorable Elia bana Tshangu, naliaka na yaya na table. Très bien. Yo koboma mutu par sentiment. Malika bakangaki ye, bazangi 350 $. Yango bomoni mida wana, peti wana mida komo balola maloba. Boko balola maloba. Bellevue ana nyongo mutu te. Abi tokenda na baguerre moko ezalaka loyal. Pourquoi ye mida okoloba bongo, biso toyebi binda ya mutu abordi. C'est que ba comprendre que makambo ya pa Bellevue. Voilà. Kende kende omona bo changer. Voilà. Mida finga Bellevue. Pardon. Afinga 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 Bellevue. Afinga Bellevue. Koloba malamu ya Bellevue te. Très bien. Finga Bellevue. Kopesa bato conseil te. Finga Bellevue vraiment bien. Bo changer ba maloba parce que wana ba biloko oyo oyebi ke so obambi photo ya Bellevue na miniature, otalama. Très bien. Otalama. Est-ce que ba bakovanda mema boye na plateau, basala mission, basala analyse na bango ka bango moko mpe video ebeti ata 50 vie esimba te? Fo bamona elongi ya Bellevue na miniature, bamona ke batuta ye motu moko ya famille libota neti biaka nzanga mikolo succès makasi, fo simba ye. C'est ça, moto na succès. Biaka nzanga. Mikolo moto na succès na bengi. Oyo bayagola bameki kokosela makambo. Ah, esimbi te. Mwa suka. Eh, skini. Yo kozala skini makambo. Mais ezwa te. Ah, Biaka nzanga. Eh. Moto abordika fi na fi. Te wana maîtresse. Wana maîtresse. Ye ndenge atangela yango. Ekope na ye. Osala yango kitoko. Kaka moto biso nalobi nalobi oza boye na TV eza mabe. Ekope na ye. Diplomatie. Diplomatie. C'est ça. Aomeki tata poste ma Denise na nsima. Voilà, l'autre te kolanda ya Gabi, ya Gabi atuti babordure ya maseki te, mpo Gabi atuti babordure ya maseki te. Oui, azali azali babordure, voilà, ya maseki te. Est-ce que lelo likambo nini yango esilaka te? Likambo esilaka te, so tokufi kali mambo esili, mambo ebanda obotamaka. Sikoyo moto ntango acomprendre vie te, fo tokende bongo. Très bien. Parce que nga nayebi aza ikono mpona koma ozongisa bato film nini osala. Yaya asala bafilm, yaya omona nga moto nasala film te, nasala succès te, toyaka nini na plateau toswana, epesaka esoni te mpe epesaka mawa te. Makambo eza no na famille na ya koki orégler yango te, baleki ne baoswana parce que avant babalana balu babima mobali moko, bazalaka na bazuwa wana ti lelo oyo akorégler yango. So ozo famille libota toswani biso na biso, yo mokolo bongo wana tapo wana ribi, fo yo bandoseko baloba ba n'importe quoi de mama baleki. Olingi te opanzani. Ata topanzani, famille biologique ya bango moko bapanzani parce que bakusha mobali moko. Ya bango kutu ene internet bongo, biso tozala biso baekolo différent. Sikoyebisanga, biso tozala biso baekolo différent, so topanzani eseni. Bakusha na mobali moko. Mais oyo akotya tembe na media ti nakotiela bino na bafoto ti e tomarcha esika tolia tomela tozala toyebi na bato oyo bamemaka bilamba moninga na nganga na oyo mama oyo abi kosolisa oyo te. Otika boye. Otika nga navanda na nga na ndako, naokipe nanga makambo te, naoconstater nanga décembre yango fona kota zandu, nalata bot, nasala cope nanga kikwata, mais bolinga bozongisaka na media, pourquoi? Tomarcha, tomarcha va, tolia, tomela, toyebani. Rancune yana esila te parce que akwangaki ye bien, akwanga ye nga bien te. Bo bandoki eka bongo atraiter no mambo famille na ye, ayo traiter famille libota te parce que biso tu toya bana Bellevue, topanza tondo ofingana lelo te, bomi bauti ofingana zuma oti olela mambo ya film ti pechu wana zuma na atangaka mapeke, etangaka mai. Pechu wana zuma wana, pechu wana zuma wana na problème no ya sengra bien, pechu wana zuma wana na problème no ya bagencive ne ya salité. Pechu wana zuma atolela mpona mambo ya film art. Sikoyo bomoni toto yemisalela mambo ya film te, aotojouer na DC apemaki bokosa plateau boye. Voilà, Rihanna, nayebi ke tozozwa dernier virage ya Ya émission na biso, Dadju, c'est bon, toza nano. Voilà, Riana Chole, lelo soki madame Belge alobi apesa mokongo, soki abi mpena apesa mokongo, apesa mokongo nini? Donc atika mpena tongo ya kofungwama ndenge eza mpena, parce que des fois boyaka mpe kozala mpe mo baréserve moko boye mpo madame Belge azali. Lelo soki olobi apesa mokongo, ndeti Fila Bisalo apesa bato na ye mokongo, apesa bango accès ya koniata heure nyonso tolo ozobima, ayebike bagénéraux na ye bazali. Lelo soki madame Belge apesi mpe mokongo, réaction na yo ezali? Non, pratiquement eza impossible, parce que ezalaka likambo ya bas âge, éducation de base. Apesa mokongo. Sila aza mal éduqué. Bon. Tobi tokende nango. Bon, je sais pas, bokomela na bacommentaire. Ezali comme éducation de base, ekozala mpe bongo, parce que Belve okosala ngo te, ayebi valeur ya art, afutela ngo minerval. Belve aza chrétien, osala ngo te. Belve alingaka kimia e moko. Biso bayana oyo toya basone na vie normale, kozalaka mpeme na Belve, otali boye telema, nalingaka ye andozi mutu vema edoka edoka. So na bino edoka na odoka, mais namona esi na bando odoka. Siko nadoki bomona bia Belve obenga ogangela. Sikoyo yango mo totyaka na nsima. So place wana, stade wana, me madame Belleville akóma te, pratiquement impossible, éducation. Aza mpe mutu, motema mpe. Te, esuka ye te, ye mama na bango tu. Natika nanga makambo. Mama na bango tu, dakika lelo mwa moke, makambo tu Belve asala esima ye deja. Omona biso tokototia bapano, tobela tosungana ye ata 1.5 1.5 mpo totia bapano, bato baotya te, toyezaka bato opération. Babeleli na communauté na bango. Na communauté na bango, mais 5 yango nde ipare toye na omona eleki te, 5 yango eleki te. Eleki, mais ezwa te bwana bambongo te, bosali nde nano basurprise te. Tala omo babilo ya bongo eza soni. Nayelakisa bino stratégie bamondimba basalaka na batoto dadi bayams fe. Bocrée groupe, bocrée mutu moko boye, obi te biro moko boye, aolakisa bino nde batonto basalaka. So bolingi botia cagnotte, boke 1 dollar nyonso wana, bolinga bokoka madame Belvi boza nini? 1 dollar eza mabe te. Tomona bapapa sango mpe eloko bachaîne etelema, ezalaka grâce à ba 1 dollar wana. Tomona bazakari bababaso epe lelo. Azali na bato ya malongo. Esala chaîne na ye. Bazala bato ya malongo, azali na bato ya malongo, bandosima mbongo, bato bakwiti wana, baessentiel na nyonso bamonana, bato bayela kwiti, est-ce esimba bon? Babatya ba 1 dollar te. Totala kaka bango. Voilà, tozochite na biso. Riana, nayebi te, bato tozonga no na mwa nini ya question ya liboso rapidement. Bato, est ce que madame Belleville akosala deuxième saison ya DC Rival? Akoki te, eza demande tokosenga, parce que madame Belleville aza mpona population, mpona bafan na ye, famille libota ayokaka, bafan, bafan bayokaka ye. So amoni bamessage yango eza ebele, osala ye neti nga moko mpe naza parmi bato osenga. Nasengi madame Bellevue fakosala biso deuxième saison yango, parce que film wow. Mpe nasengi madame Bellevue na film eya, naza na posa suna mona Linda Coach aza. Linda Coach. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup, Rihanna. Nayebi ke tomona biso na suka na ye te. Mwa message par rapport à bato nyonso tu oyo balingaka biso, surtout bato nyonso oyo balingaka madame Bellevue. Oh, bato tu balingaka madame Bellevue, balingaki kaka. Bato tu balingaki, balingaki, balingaki kaka. Bakontinue kaka kolinga. Balingaki kaka, bazala na confiance na ye. Bellevue aboma motu te, tokolingi ye kaka. Voilà, badédicace na bato oyo mpe balingaka bango, basoutenaka. Oh, Aris, badédicace bapesa nanga, badédicace mava napesa, badédicace nanga napesa message moko boye ezalaki très capital. Mosusu bato babosanaki to bobosanaki na ngai, eza bato kaka boye. Fifi Miel, bokateli baparti oyo. Fifi Miel, message ofe koma pa na yo directement, parce que video wana osalelaki madame Bellevue. So banda kobeta madame Bellevue na 2022, 23, 24, seke madame Bellevue asali sport. Soki oza na bavérité oyo oya nango na média, quatre vérité olobi, madame Bellevue Mezibele ateka kwanga. Anotambwisa mai makolo poussière esali yango te ndenge ezali. Lelo nayebisi ka Fifi Miel, soki oloba ke madame Bellevue akopera na Kagame, azwaka minduki ya nango na Congo, seke famille libota toyidike madame Bellevue, seke tozalaka na ye, seke bififi wana eloko moko te oyo oya nango na media. Soki olobi na madame Bellevue ekati kian to elongola biso famille libota. Soki oye ndenge bato ya mokili balobaka na nde bino bolobaka, parce que moi mama leki ya Bellevue nde bolobaka ke Bellevue lesbienne, seke lesbienne yango abima na ya nao, nde bolobaka Bellevue euta na via, seke abima na ya nao, seke ya no mpo azala sali ya omata miniature. Si omona baporte d'entrée olesa biso na décembre, toluka tokabwana na 2024 miyelaka euro, parce que moi je suis prête ya répondre yo. So esengi nazwa ata avion na ya Turquie, tosamba no boye, bazwa biso confrontation na l'état, j'assume, mpo na nakanda makasi. Nana na kanda kosala bablague te, nano vaa mobimba naa na posa na fingo ao, mais naozelo ndoya mpo naa na babile oyo na somo eza vraiment kobanga te, bachéri, babor eza ekotaki ya somo. Mposo na bini koloba te na bino eza na posa nde nafinga yo. Moi je respecte ma mama Via, je salue parce que azali babon séjour na ye, mais Fifi Mie nakofinga yo. Yaka na baplan na yo, oya na 4, mais nga na charge baplan ya bino, yaka na ovino. Voilà, merci beaucoup. Merci Eliana. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Un grand merci à Dadju a réalisé l'émission kitoko. Bon, en tout cas, si vous avez une émission, vous pouvez merci à Dadju. Et sans oublier tonton Yamsi Yambi. Deo Maf, hein, balobi l'IDT, Deo Maf. Bah, et là, je vois encore un papa Franck Kitenge, na maman Renate Kitenge. Voilà. Aminata Toulomba, clin d'œil spécial na yo et bino nyonso tu bato ya famille Bota, émission esili, totikali prochainement na numéro mosusu. Au revoir.